Étoile de love, les étoiles. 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 Kosalangaka bongo te, noki natikala nanga isole. Hallelujah. Edino image, okoleka pa mosusu te, okoleka pa mosusu te, sango eleka. Edino image. Soki soso ekolela, ebandi tongo, moto nyonso sekele ya motema bayebisa moto anise walada jwamu osalaka angele angele. Ah, bobika monya cetre yaka yaka jitwa lota yaya botala likambo lisinga lelo nakolela lela lela anga mawa mingi o. Nazali sewa yo eyanise joau obanzaka esika tobandaka na yo ye bolingo ekwe na point finale. Foto no natya na moto ya mbeto joau natalaka mpo nazwa pongi, yango nde comprime ya basusi na nga. Nasalaka nyonso mwasi asalaka mobali alingi, soki outi mosala obosana kolongola. Defaselezela alobi tata wakei kaka aoya suku te, akeka siko ememe take tikiti oya bakeka siko te. Yeyo grand coach Botoso émission descente na kati ya dongo oyo amna chango ekoya te. Mister grand coach. Oyoki te. Yango bafere nde yango grand coach nde yende makambo. Kaye surtout les somo kazaka za leli, kazaka zali leli, kazaka za leli. Oyo asasinike sanetukabe ezalaka resiproke lise walada otikemile sange umongo. Keni wara masamba lombeko miser siatula siatula lombeko jipe mandambo aro mitonga kenda wa lombeko mirema monokele yotondi lombeko edino emakanga sango ya yotondi lombeko epaisani basi komba yotondi lombeko. Donc Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger à Moko. Hein? Donc agence ya fret, on a bateau, on avion, on wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais, faut promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal. Même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc Patrick Malouavengi.